congolais, nalingaki nayebisa yo eloko moko eza important. Bobenda ba artiste comédien mato matoi. Mais Olive, outi koboma bango awa, bino mpe bangajaja, eloko nini bozoluka? Ya bino moninga nani akundami te, bokei koluka nini na Kinga? Na Kinga kasi. Meteo ye wana ekope ezobima, soki mpe ya kokufa, soki mpe aza entre la vie et la. Eloko nini oyo boliaka te, oyo mbangu mbangu Kinga? Kinga kasi. Okosila lokola baso basoso. Ane oyo bomituna, baartiste comédien bakufi combien? Botuna révélation ebima. Groupe Salongo babandaki kosila kaka ntango bautaka Gwado epa Mobutu. Kouta bautaki Gwado, nzela liwo efongamaka te. Esai nini? Est-ce baartiste comédien oyo bozokangama na Mama Olive, likambo nini? Mama Olive, ozokangama na bacomédien, likambo nini? Nini? Baza ya yo to baza ya mbo ya mboka? UDPS viva! Viva! Peuple congolais, yango nayebisaka bino, même frère na ngai naalaka na ye malamu, nazanga ya kolia, me nabatela personnalité na na ngai. Malamu nazanga ya kolia, me nabatela bomoto na nga. Ane oyo bandi ebandaki, bacomédien na bacomédien koku kokufa. Me bango wana, pululu nano abimi te, bango wana na Kinga kati bake kolia na kome na komela. Bake kopesa rapport ya na ya nani? Bake kopesa bino enveloppe ya ni ya nini? Bake kopesa bino marché oyo ya koye kozala na nani? Bozala maye mayele. Kaka na mboka oyo nyonso ekobima na mpwa na mpwasa. Bamba bamba bamba. Mabe. UDPS viva! Viva! Yango wana bapreparaki fête le 24 janvier, lokola bayebaki ke baprésident parlement debout bakozala. Ntango bakotala Gile avandi oyo, babi peso wana nalia mosuni ya cheval te, tyela ye mokongo ya cheval, pakolela ye kaka wana sa na mbe na mbele. Ntango Gile azolia, azopasuka michopo dans une heure di akendaka ta sai nini. Malheureusement, fête yango kindo balia kaka wana bana na ba na bango. Balia na bana na bango. Eloko baartiste comédien bazocomprendre te, bobatela personnalité. Azalaki première dame, manda na bango esi Esila. Bozokangama na ye nini? Mama, ozokangama na bana bato nini? Nini? Ata yo okundi te, mboka ekokunda ba bango. Ebembe na Kongo mpe nano epola. Oui. Ata moto aliboma ku akundamaka. Basali wana basali nini? UDPS viva! Viva!